jambo moyo betwabu kiambote kienu na bino bozuli bako ya kolanda tele matin na biso mokolo ya lelo ou epesa maka na bino mosali tatatima maswama, autrement dit d'une fils de Nesungandi la fumukusu kiambu nzala panda na ngola tozalaka biso mokote na ndenge boyebeli bandeko balandi na tele matin na biso tozalaka elongo na nengwa nsenga lukifimpa kasi bango ezali nde musala ezwi bango kokosonde baki na eteni ya musala bake kokokisa musala kaka ya balungu nde esika bazali totombeli bango musala malamu nengwa nsenga lukifimpa na komba fumuki mbangu tele matin na biso mokolo lelo ezali ya bokeseni na ndenge bokonstate biso na kati ya plateau na biso tozali biso te na kati ya plateau tozali longo na bainvité na biso oyo tokolobela bokeseni ya batele matin nyonso oyo esi bolanda biso na kati ya Vuvamu télévision. Sujet du jour tolobela lelo spécial bambotama ya babikisi kwete mokili na mokili ezali na babikisi na bango kasi biso mokolo lelo tokolobela babikisi ya biso ya bayindo nde na bongo tokota na mozindo ya sujet na biso mokolo lelo toyebaka na kopresente nanu bainvité na biso oyo bandimi koyanola na invitation topesaki bango nde bongo na wazali na loboko na biso ya mwasi tata pero biso tobengaka bango mingi RP po bazali moko ya mokambi na kati ya Vuvamu télévision. RP mbote na bino mbote tata Ntimba pe mbote na bandeko balandi banso bazolanda biso susu totondeli bino vraiment mbotama elamu ya babikisi na biso matondo mingi bino pilokola banso na kati ya bisengo tozosepela mbotama ya ebandeli ya mokili ya bayino matondo mingi e tozali na katikati wana tozali na mopanzi sango tata Mukenga Kabuya mbote tata Mukenga mbote ndeko Ntimba masama pe bongo na bandeko banso balandi ya Vuvamu télévision biso totondeli bino vraiment bambotama elamu ya babikisi na biso matondo mingi toyambi on pe lokola pe na bino mbotama elamu pe na bandeko banso bazali kolanda Vuvamu télévision na ngonga iye tozali matondo mingi ebongo tokatisi mbala moko epai ya tata Tsumbu Maimuna bango bazali pe moko ya mopanzi sango na kati ya Vuvamu télévision tata Tsumbu mbote na bino mbote tata Ntimba maswama mbote na balandi ya Vuvamu télévision pe totombeli bino mbotama elamu ya babikisi na biso lokola biso pe totombeli bino mbotama elamu matondo tata Ntimba biso pe tozongiseli bino mbotama elamu matondo mingi wana ezalaki présentation ya bainvité na biso oyo baye koyanola na invitation biso mokolo ya lelo kasi soki tozali elongo na régie ya motokota na ambiance na biso mokolo ya lelo po ete tozali na fête ya biso tozofete bo balansele biso nzembo moko oyo ekotisa biso mpenza na esengo nyonso wana po toyeba na kodétendre na kati ya plateau na biso à vous l'antenne. Matondo mingi bandeko balandi wana ezalaki élément oyo régie a pesi biso ekoti biso na ambiance na biso ya émission na biso tozali nango télé matin eliki ezali te na bainvité na biso elongo na bino mpe tozali na esengo tozali na yango wana atuka bo manifeste esengo parce que émission ya lelo ezali ya bokeseni na batélé matin nyonso oyo tosalaka na kati ya Vuvamu télévision kasi tokende mba moko na mutuna ya liboso wana tobandi yango na RP mpo na bino babikisi bazali bana
Ah, matondo mingi babikisi bazali banani fo esengeli nani yambo nanu bato basosola mobikisi ntango nini babengaka moto akomi mobikisi soki mutu balobi mutu wana abikisi nga topesi ndakisa moko ozalaki na kati ebale okwei ozali na bwatu epaluki ozindi na kati ya mai obandi komela mai nde nsima nango ntango ozomela mai wana omoni mutu moko aye abeti mwa nzoplo na kati ya mai ntango akoti na kati ya mai mbala moko okomi na ngambo azwi yo amatisi yo na bwatu ntango yo moko ofandobi motima ezobeta abi papa wana abikisi nga omoni papa wana abikisa doseke alongoli yo na mikakatano to pasi moko boye ozalaki nango mutu wana ndimi mpe kozwa riske wana ntango aye azwi yo abimisi yo libanda ya mikakatano ozalaki nango to mpe alakisi yo nzela ndenge nini okolongwa na mikakatano wana nde tolobi mobikisi to mobikisi ayaka ntango nini to mobikisi aya azalelaka na ndenge nini ntango mosusu tolobaka na baloposo to mpe na barase ndenge ezaleli ntango peuple aza na kati ya difficulté bokoti na kati ya mikakatano na kati ya bowumbu nde tata akei likolo na se akotelemisa moko na kati na bino oyo azali milimo eleki ntango mosusu milimo nyonso na nguya na ngonga wana na mokila mosuni nde molimo wana ye olata nzoto ntango ye elati nzoto ebandi kosala mosala akomonana akola différent na bino nyonso mpo akolakisa bino nzela ndenge nini bokolongwa na mikakatano bozalaki nango mpo bokende bongo na nzela ya malamu nde oyo wana biso nde tokobenga mobikisi nde esalemi mpe na maloposo nyonso nde tozomona ete epai na biso tozomona mfumuki mbango ndenge moko mpe tokozwa ndakisa lelo so bokeba bajuif oyo aza na kati ya judaïsme bomonake na kati ya judaïsme Moïse aza ya komata makasi Moïse aza komata makasi mpona nini parce que na kati ya judaïsme ntango azali na kati ya pasi mikakatano ya ebele na mboka ya Egypte mutu oyo aye kobimisa wana mikakatano mpe andimi sacrifice wana eza bongo Moïse nde bazwaka Moïse batiaka ye lokola prophète phare mpa na bango na kati ya judaïsme donc lolenge moko mobikisi ezali mutu oyo azwa kokangola bato na molimo lokola mpe na mosuni na mikakatano moko oyo esingeli bato na kati ya mokili matondo mingi mobikisi ezali moto oyo azwa kokangola bato kasi bomesono ndenge boyebi telema te na biso tomiamelaka kafe esungaka biso kaka na ntina ete tokanisa malamu kasi kafe mokolo ya lelo elambami na ndenge ya bundu ndobe bango bazali moko ya mopandisi yango na kati ya Vom Television kasi na okazio wana totombeli bango mbotama elamu po ete babotamaki mokolo ya lelo togute nanu kafe oyo balambeli biso lolenge ezali matondo mingi bandeko balandi ezaka bomesono komi coutume bayebi ete tata tima masoma bango balingaka kafe oyo ezalaka na lusango ezalaka na sinda ezalaka mpe lisusu batieli biso lisusu kuna sikre te me bango batie mafuta nzoi ute bayebi ete tata timba balingaka mingi sikre mafuta nzoi lolenge moko na bainvite na biso batasi nyonso ezali liboso na bino ezali ya bino wana ezali kafe oyo ndenge ya bundu ndobe sungi biso mpona mokolo ya lelo po ete ezali mbotama na bango mokolo ya lelo tokoki mpe komela yango ezali ya bino bandeko bomela yango tozosepela mpe elongo na ya biso mopanzisa yango nengwa bundu ndobe esika bozali matondo mingi nengwa mpona kafe na bino po ete en tout cas tosepeli nango makasi kasi tokota na sujet na biso tata tsumbu kaka na mutuna oyo totuni RP mpona bino babikisi bazali balali matondo mingi tata tima maswama yambo ya koyanola vraiment na bosenga to mituna lolenge yango ezali ndenge bundu toyebi ke na nsima awa tokoya vraiment kolia eza mbotama na bino pamba te bobotama na sanza moko ya ntina makasi eza passage obligé sanza na biso bayinde bomoni kaka décor ya plateau ndenge ezali bobotama na katikati ya fumuki mbango na leson ya nzela donc bino bojouer
na kati ya milieu quoi esali biso mabia ça liaison donc mota ba vraiment mutoko ya kolia na sima awa lambaka déjà pour na finala peza yo ko yebi na finala na matono mingi tata tima maswa malolenge kaka tata pero ba uti ko loba to bandi biso otoko bakisa tato akeli likolo na se tango akelaki bato akabolaki bato na bato na lolenge na bango ya kozala lolenge pe kaka ninga kabola na bibwele lion azana lolenge azalaka mboloko azana lolenge azalelaka taba pe azana lolenge oye azalelaka kasi na lolenge ono so bato bazalelaka moto moyindo akopiaki nzoka nde na kati ya tata mokelo lolenge akelela bato soki bato botiki ezaleli to lolenge oyo apesaki bino na ebandeli bolandi lolenge ya bato mosusu bokoti na kati ya libebi to na likwei elingi koloba ete bokati relation na tata oyo akela likolo na si nzoka nde tolobaka ntango nyonso meme na bemission na biso makanisi ya bato to mikanda ya boyebi tata akeli likolo na se ye nde aza maître ya sagesse maître ya intelligence elingi koloba ke bwanya na boyebi na bozwi maître nango eza tata oyo akeli likolo na se ntango bozotambola na kati ya principe oyo ye apesa bino nde tolobi ke ezaleli lolenge na bino ya kozala oyo apesaki na biso bayindo elingi koloba ke bokomonisa bilembo nyonso oyo tata mokili azalaka nango bokomonisa bwanya bokomonisa mayele bokomonisa bozwi kasi soki bolongwe na principe oyo tata mokili apesaki bino na ebandeli bolandi ezaleli ya baninga eza lokola nzete oyo aboyi misisa na ye andimi kotonga boyokani na misisa ya nzete mosusu tobandi na réalité nzete wana ekokauka e mobikisi akoya mosani oyo mobikisa kosala akoya mpo azongisa bino na relation to na boyokani ya malonga na tata oyo akeli likolo na se na nini na bizaleli oyo apesaki bino na ebandeli ya kozala na bino elingi koloba ete bayindo bavaler oyo tozalaki nango na ebandeli mobikisi nde akoya kozongisa bino na bavaler wana akotonga lisusu pont to boyokani oyo ekatanaki kati na bato elongo na nani na tata mokili tokozwa ndakisa moko songolo eza lokola mai ya monene ndakisa fleuve Congo lolenge ezaleli monene bongo moto aza na ngambo boye mwa kokende bongo na ngambo wana mosusu na makolo ekozala te ekokosola moto akokokatisa te nde mobikisi akojouer rôle ya pont oyo ekopermettre moto alongwa na ngambo oyo akatisa na ngambo wana mosusu do mobikisi aza lokola pont oyo azorelie bato na nani na tata mokili e rôle wana oyo ye ajouer nde yango ekobengisa ye nani mobikisi mpo aye lisusu kozongisa biso na boyokani na tata mokili oyo ekosala ete ntango bato bazongani na boyokani na tata mokili bakozonga bato ya mayele bakozonga bato ya bwanya bakozonga bato ya bomengo lisusu oyo peut-être biso ngai tobakisa na mobikisa azali nani ezali bongo vraiment wana tata mokenga bino mpe ezali ya kobakisa ya kobakisa oyi kozanga te nde kotimba maswama mpo mpona mokolo mwa lelo tokotomela ndenge bundu botama elamu esika bazali bamba te azali mopanzisa lokola biso nyonso na Vom Télévision kasi soki tokozonga na mama na likambo na biso oyo esengi toloba mokolo mwa lelo oyo biso tokobakisa na makanisi ya ndeko pero mpe bongo ndeko cumbu mopanzisa yango tokobakisa ezali nano yambo nano boyi nano ntango balobi relation ingeta mona esika oyo wana bato ntango babungi tozwi ndakisaka moke tokoki kozwa ya bana israele nsima ya bosali na bango mibu 430 na kati ya mabeli na biso na Egypte po Egypte na elekola ezali capitale ya Afrique nsima bosali na bango 430 nde esengaki basala nini esengaki mutu moko aya oya kobikisa bango donc bakopona kaka oyo aza na kati na bango lolenge moko mpe na biso tomi kozwa ndakisa moke tozwi libata auta likolo te aoza mpe loposo ya bokeseni na bango te donc lolenge moko so toyebi tozwa soki nzambe alingi aya kobikisa babata nzambe akokita te na kibo nzambe akiti plutôt atindi mutu ake kobikisa mabata te soki mutu akei ekozala intérêt ya banani eza intérêt ya mutu wana mais akotinda kaka mutu aza lolenge moko na bango neti na esika biso tokokota na mokusa tokoloba kaka ete mobikisi azali oyo aye kotonga boyokani esika wapi batiaki mire batiaki epelo donc mobikisi azali efelo ingeta esika batiaki efelo ingeta po tablo ingeta esika batiaki efelo nde wapi mobikisi akoya po alongola mire oyo wana esalaki nini ekangaki bato nzela elongwa po ete bamona pole esika bazalaki kokende pamba te lokola moyindo abungaki nde esalaki moto moko aya kolongola mire oyo wana mobikisi azalika oyo aye kolongola bato matono mingi bandeko balati bisikaka na eteni wana ngeki toloba eloko moko
tant botuni motuna mobikisi azana siko na kati mobikisi azanani ezana degré ba bikisi tozwi ndakisa na pesi bino ndakisa awa ete mutu abikisi yo na mai abikisi yo seka azanani azamobikisi mutu pe aimemene loko ya kolia ozaki na nzala azanani azamobikisi mutu aye afungolelo ekuke po ntango mosusu fongole bungaki mutu wana asala nini abikisi yo ozalaki kozika to mosusu ndako ezozika mutu wana ye pa ye kolongola yo aza mpe mobikisi ezo degré ya babikisi na mobikisi yango tolobi malamu ezosenga sikoyo toluka tosala sikoyo bozindo mobikisi nini na mobikisi nini oyo tozolobela lelo matondo na mobikisi moko ya kofungwela biso ka porte esika totokoma yango wana bateko balandi mpo totuna kaka mba moko motunana tozali kaka mpa na bino rp biso bayindo mobikisi na biso ezali nani matondo mingi biso bayindo mobikisi na biso tokoloba ngo na bisengo nyonso mpe na esengo nyonso mpo ete biso toza bayi oyo tosi tomoni deja nzela ya lobiko mobikisi na biso ezali bongo mfumuki mbangu mpo na biso bayindo banso ezali mfumuki mbangu mpo na nini tolobi mobikisi ya bayindo banso ezali mfumuki mbangu mpo ete tata akeli koona se ntango tofandi biso bayindo na kati ya pasi na kati ya minyoko bowumbu ya lolenge na lolenge to batekisaka bowumbu esclavage kaka batekaka biso te me nabi bowumbu ya lolenge na lolenge tina makanisi tozalaki susu bato te moyindo azoloba lisusu te moyindo asalaka lisusu te moyindo donc aza inexistant akomi ebuele esalelo nini susu esalelo mais ntango tolobi totangi histoire mingi bakosaki biso na commerce triangulaire malor ezalaki fret négrière oyo biso banso toyebi bazalaki kozwa biso awa bazoteka biso mais est ce que moto ateka ndeko ne moto est ce que moto bazoteka wana aza susu na dimension ya kozala moto na olika te mutu oyo wana ndakisa tokopesa ndakisa moko ke mboka mobima bokozala ta mosusu 1000 to 10000 na kata mboka moko mais soki kaka mwa fimu ndele moko boya beba ye na mboka wana bino sifo botelemela ye bino sifo bogumbamela ye tokomaki biloko wana donc mwana ya mundele azozwa bapapa ya mikolo azomemena chipoi azozwa papa mokolo ale lwelongo wana bokende fanda kuna donc tokomaki esakanelo ya bato nde sikoyo fumuki mbangu bango baye kondima charge wana bakuma mikumba wana po alamusa lisusu mutu mwindu miso siko na kolamusa ye miso to pe na kofongola miso bolimbisi mpo na kosekwisa ye yango tolobaka mfumuki mbangu asalaki bikamusi na bikamusi mfumuki mbangu asalaki mingi ya bato bakendaka nango na ndenge basali bikamusi me bikamusi ndenge elakisa nini ntango bi bakufi miso bamona ça veut dire que moyindo azalaki mutu akufa miso esengeli moyindo asala nini amona alobisi bababa moyindo azaka koloba te moyindo esengi asala nini aloba moyindo ayokaka lisusu te bato akufa matoi moyindo asala nini abandi koyoka moyindo azalaki ebembe akufa kala bibembe kute kufa kala fumuki mbangu ye alamusi na bibembe kufa kala esali une semaine bazoya na ye bakende ntina nkamba bala moko fumuki mbangu afai losambo ebembani lamutu ça veut dire que tous hommes rédempteur de la race noire, ceux qui ont dans le poteau. Mosé ici, le poso moindo, à travers Bango, na onyo soit monisi na rata mukili bandimi charge wana. Yango to lobi biso. To lobi libanda ya Bango, lobi mususu azati. Na bien fumu kimbangu. Il y a 1921. Na bien oh misusu te oh boybote. Oh to lobi to lobi la wana kimbangu pe bazai belé. Oh. tokota muzindo kuna tata mukenga bino peka ndeko na biso tozokoba na makanisi ya ndeko pero tozina no fumukimbangu oyo azolobeleza fumukimbangu kwa botama na 1889 wala 9 mars 1889 exacte fumukimbangu oyo ya les 12 soki ya 1887 te wana te oh ba date ça libélé pe namona mokito za boye ozopesa passe ba lente za belete ozopesa passe ezani soki mutu aza oyo azali linga benga eloko oyo azali kozwa te ntaba ozobenga embwa te moni ya pasi ezali oyo wana mutu aza oyo yango te olingi okomise yango
est-ce qu'on peut se le baboy Fumukimbangu pour la biso azali mobikisi ya babikisi pona nini Fumukimbangu azali mobikisi na biso kozala Fumukimbangu mobikisi na biso ezali na yambonano po animaki mibutu kumisatu na boloko donc raison kaka wana pona yo yango ezapeka o wana te bilembo oya sala oya monisa na misu ya bato na bolongo mobimba nde monisa ke Fumukimbangu azali mobikisi na biso lokola tozina moko batia yo na tono acide wana bazi bakangi ba chaîne na bakangi ba chaîne bacho na maboko na makolo bacho na tono acide basude tono acide soko suka ndakisa ozuli libende ata barre de 20 ozo otia na tono otia na acide maboye ne kotimba okondima te mais bazo yosko yo mutu o nzoto abenya na chaîne na lopoto bacho na kati ya tono acide okobika te Fumukimbangu aleka na réalité wana babwake na mai mais basi tukaboye Fumukimbangu na sima na bango na ba chaîne na minyolo na maboko na makolo bana da tono si ba ko les autres pas kati ya ba formula boye yo ezati na kati na si di kuto za kuto suzuti so mutu alolenge wana azali mutu ko comparer ni sinana lo Fumukimbangu pona biso makambo basala ye fimbu tongo midi pokwa babeto siko babeto fimbu na tongo bazuna yo avant babeto fimbu ba tona kati ya maya mungwa ba biso kati ya maya mungwa batandi yo boye ozimwa obeteli mwa moi abaliso konika yo fimbu na mukongo o wana okaya te ndeko tima masoma mama kamusuza koseka moino soka yebite mali mutu soka yebite oluka koyeba Fumukimbangu azali nani mabe ezali po bamemela batu kingani mwa eloko mo basali ka mwa filme mo batie okometela makaliso ndire yango mais soka neti oya biso eza oya o wana te oya biso ezali bino pe kaka ndenge wana kaka ke non réalité na Fumukimbangu ngo nde ndimisa bino ke non Fumukimbangu ye mobikisi tata tima maswama matondo mingi na bande kubolanda biso so bozomona biso na esengo boye bososaka ke eza mbotama nde esala biso esengo makasi boye Fumukimbangu mobikisi na biso ingeta tolobaki na ebandeli ndenge tata mpe bayoti kolimbola moto oyo adindi na mai moto oyo ayabikisi yo babengi ye mobikisi mais loko nini ekesenisi tosali grandeur ya Fumukimbangu azala mobikisi ya loposo moyindo nyonso ntango mopaya ye na mabele na biso asalaki makasi akotisa moto moyindo na kati ya kiboumbu eboumbu yango ezalaki nini akataki biso relation na tata oyo akeli likolo na se nzoka moto oyo ayebaki mabombami adésorienté peuple voilà ndenge topesaki ndakisa bakati misisa ya nzete na nzete moto oyo ayebaki mabombami lolenge nini moto moyindo ayokanaka na tata mokeli ezalaki bongo Fumukimbangu ntango Fumukimbangu amoni pasi bayindo babandaki komona epai ya mondele nde Fumukimbangu andimaki epai ya tata akela likolo na se na mokili ya molimo ete ngai nakokita na mokili ya mosuni mpo nakende kozongisa boyokani oyo ekatanaki kati na loposo moyindo na tata oyo akeli likolo na se mission ya Fumukimbangu ekabwanaki na biteni misato eteni ya yamu ezalaki ya miracle eteni ya miracle ingeta otoyoka na ba église balobaka na miracle Fumukimbangu asala pe miracle voilà eteni ya mibale ezalaki mbikudulu to prophétie eteni ya misato ezalaki boyebi mpona nini Fumukimbangu akosala miracle pamba te loposo pembe ntango ayaki awa atangisaki bayindo ete mobikisi oyo aleki mibikisi nyonso ezali Jésus akumisaki ye na mwa miete ya bikamusi oyo yasalaki Jésus atambola likolo ya mai na bandi mai ya Jourdain eza kalamu okomparo na fleuve Congo te wana maseki te mai ya Jourdain eza kalamu na ndimi te ya Israel mai lokola fleuve Congo eza na ndimi te ozomona donc mobikisi na biso na ndimi te eza na ndimi te peut-être okende kosala bakache mais na ndimi te ya Israel mai lokola fleuve Congo ezali Fumukimbangu ntango aye asalaki nanu yambo miracle mpo atire bayindo atalisa bango ete bato bayaki na message ke mobikisi ya bayuda aza spécial eza bongo te ndenge kuna mpe kaka asalaka atire bato ozomona Fumukimbangu asalaki miracle ya somo koleka ntango tata mpe alobi na mboka kamba Fumukimbangu atombolaka loboko ya mobali moto nyonso oyo abandeki koya na nzela ata kuna nakomi na mboka ya kamba te soki kaka azoyela destination akende kamba mpa Fumukimbangu loboko wana kaka atombolaki rayon yango ebandeki kobikisa moto nyonso sikoyo zwa bato balokende kamba bato asakufa asala une semaine
moto a coupé déjà il est passé une semaine mais moto ça coufa a ça mikolo misatu o ba ko bana okunda sima mikolo misatu moto a umeli na malade ta une semaine ya makasi ozo c'est la kakufa ba kunda ikaka a comme déjà ko lumba solo ko ba ke nokunda ye Fumuki Mbangu ala musaki batu ya bongo moto mosusu nanu kutu te atie makolo na mabele ya kamba zano leteni ya mbanza ngungu mais lokola likanisi ezaki azokende kamba rayon wana kaka loboko. Donc mission o Fumuki Mbangu azwaki nde ekesenisaki ye nde salaki ete mission o yazwaki nde bengisaki ye mobikisi ya bayo neteni ya miracle mais lokola mondele mopaya ebeke asaki lecture abia moto ango yeyo esengeli kaka neteni ebandeli tosala nini tokata mission na ye tata mokenga lobelo ko moya mutuya oyo la mususu makanisi Fumuki Mbangu banaye kozwa fimbu tongo midi poko azwi 120 fouet na tongo 120 fouet na midi 120 fouet na poko wana na kati ya boloko tango bakanga ye tango bakani 360 contenu ya mission oyo azwaki siko zwa 360 fouet multipliant fois 365 jours multipliant par na 30 ans et ça lui plus ou moins 3 942 000 films 3 millions 3 942 000. Donc, Moutoumora, c'était 3 millions. La 360 multiplié par 365 multiplié par 30. Et puis ça dit plus ou moins 3 942 000 films. 3 942 000. Nzoto ya bongo. Nzoto ya bongo. Net mazoto nyoso tata timba Fumuki yango to lesa bino ekota njube moni ekota njube bachaka e akoki yango ta déclarer bi tata bele sikotokota kwa ya pamba kuta pamba elo moto ngoto bakisa oui kana lesika babikisi Fumuki Mbangu aza mobikisi babikisi surtout la intervention mobikisi babikisi ko il bani donc ceux qui babikisi musona po ba exister po ba sala malamu Fumuki Mbangu Fumuki Mbangu ayo bikisa mokili molobeli ya bayindo me mobikisa mokili po mokili nde tambola po ekota na aliment po ekota na ordre biso tolingi bosososa bandeko balandi bazolanda biso basosola mpenza keno mobikisi ya babikisi na ndenge nini bikisi ya babikisi ntango nesongi ya nzela Fumuku soki amzala mpa na ngola batiaki matambe na bango na kati ya temple ya église kimbangiste kuna na nkamba balobaki maloba moko balobi mutuka oyo eza na 4 bougies bazangisi bougie moko batie bougie ya liboso mutuka ezodemare kaka te ya mibale mutuka edemare kaka te ya misato mutuka edemare kaka te bazozela nde sikoyo bougie wana oyo ekopelisa po etambusa mutuka do mutuka na wana tozwi ndakisa mokili ko po etambola 4e bougie wana komo na enani Fumuki Mbangu tata tima masoma malobaka oyo tata tozo maloba wana soki ezali na nini botiela bandeko maloba wana etali eloboma na nkamba moni maloba oyo tata pe alobi tokosenga yango maloba oyo tata pe alobi ya bougie omoni lelo bougie moko ezangi misato ba bougie fonctionner ememi mokili na loi ya domination bougie oyo ya kozongisa mokili na loi ya complémentarité eza Fumuki Mbangu seke ndeko timba mokili sekele zonga nde pa tata mokili donc Fumuki Mbangu nde akozongisa mokili epa mokolo na yango po mutu mwindo azali nano loposo ya yango tata mokili akila batondo mingi bandeko balandi tozokoba kaka na sujet du jour na biso tozolobela mbotama ya babikisi na biso kasi tata tumbu toza kaka na elongo topesa biso 3 éléments oyo elakisaka mobikisi obi ayaka na miracle prophétie et puis mikudu bongo na prophétie ezali nini oyanoli biso peut-être na eteni wana bon nde tolobaki ke Fumuki Mbangu kaka na eteni ya miracle nde loposo pembe akataki akangaki eteni wana ya miracle mais lokola Fumuki Mbangu ayaki mpasa na 3 étapes na étape oyo ya mbikudulu to ya prophétie nde ezalaki bangunza bayaki kosala yango ndeko komona nsima ya kokangama ya Fumuki Mbangu na 1921 bato bakobaki eleko wana nyonso ti 1951 ezalaki bongo banani bangunza bangunza continue maloba te toke kobakisa bino mingi na esika wana mpasi bozali kaka
tozwi Fumukimbangu na mission de mobimba ayaki asala neti o batangi ebandi lokoli na bosukisi ozalaki bongo 30 ans presque 90 ans o Fumukimbangu azalaki nango na kati na ye soko kolandela mission oyo ayaki bayindo na ignorance nde asalaki nini ke Fumukimbangu na eteni ena amikabola nde amikabolaki azwi eteni ya yambo oyo elekelaki na boloko oyo ndeko Chumbo azali kolimbola na eteni ena oyo tolobi kaka ete po Fumukimbangu na kati na ye totie boye mikululu oyo tata Chumbo wana si alobaki yango déjà ngeta tokoba kaka mikululu alimboli yango tozwi prophétie ebongo siku na Simon Anza oyo ezalaki bongo boyebi po Fumukimbangu ayaki abandani na boyebi mais akuti bayindo na ignorance ke babikisa mutu moko kuna balamusa mutu moko abandaki koloba te batelemisaki ye ndesko mona na ignorance o wana ndio mona ki Fumukimbangu ezalaki mikabola donc 30 ans na ye soki na 51 donc ndenge wana peut-être akombaki yango tolobi donc na 1951 ntango bangunza siko bazwi ya kokoba eteni wana ya prophétie ya Fumukimbangu lokola Fumukimbangu esalaki musuni na ye kangamaki ne bangunza bakobaki période wana ya prophétie o période osko esalaki apesa boyebi ne yango komona na masakoli ya Fumukimbangu alobaki ete lobi to mikolo ezali koya na kotindela bino nani longi wana ba prophétie wana prophétie Fumukimbangu eteni wana ya misato ya kopesa boye pamba te eloko esalaki moto moyini akota na pasi ya makasi ezalaki akozanga boyebi donc mission principale ya mobikisi ezalaka komema boyebi oyo kozongisa boyokani ya bato na tata mokili or lokola bato bakotaki na kati ya boyinga esengeli nano basala elema oyo kosala nini oyo koature bango yango abandaki na miracle akeli na bango na prophétie kotalisa bango mayema leka mayema zali na mayema koya esima ya wana nde akomema bango na boyebi pamba te moto azwi boyebi moye akoka susu kokosama ekosala te mosoki ti lelo bayindo bazokosama mpo nanu bazwa boyebi te yango komona ke neleko oyo ya minei nde masakoli ya Fumukimbangu esali nini eye lisusu kokokisama mpo Fumukimbangu abayeke na kati ya longi ngai moko Kimbangu na osani na kati na ye wana nani wana siku tata tozala na eteni ya Fumukimbangu dolingo bake Fumukimbangu akoya lisusu kokontinue œuvre na ye ya 1921 lokola mosuni ezwaki kokoso nde akoya lisusu kotangisa wana ezali bongo eleko ya suka to ya likokso ezali kotangisa grandeur ya mobiksi na biso Fumukimbangu ye atambola na mai ya kalamu te na fleuve Congo eza n'importe quel mai te donc ça vraiment mobiksi osaka na ye pe bongo bakisa nini wana mpona monaki osekaki wana toseki po omoni likambo alobi aza n'importe quel mobikisi te batambolaki likolo ya mai ya kalamu te batambolaki likolo ya ebali pena ya mbonge mpe ya bala monene fleuve Congo kasi tolika mobikisi na lolenge oyo bayelaki tokota ta na mwa moke na mwa makambo oyo Fumukimbangu basalaki mwa badetail mosusu mpo ete bato bakoka kososola ete mobikisi na oyo ndenge azalelaki aza n'importe quel motu te Fumukimbangu aza n'importe quel motu boye te mpo na nini bomoni tozwi kaka na esika mokamitsumu bakomi mpena na esika ya prophétie est-ce que bozomona ngo normal par exemple ke na kati ya prophétie yambo mundela nyokola Fumukimbangu ye moko aprophétisaka ke bakonyokola ye nzoka mundele ta akangi Fumukimbangu aboma Fumukimbangu mais siko bango na ignorance nyonso tu wana ya lokola bayebaki te ke no Fumukimbangu alakaki déjà ke bakonyokola ye ntango molai esengelaki kokisama ndenge ya alobelaki wana prophétie noposo mpe ndenge alingelaki yango baboma ye bazwi mpenza bakati bagrimba ifo bacrucifie ndenge basalaka mobiksi na bango kuna makambo esalama yango tolobi bien aza n'importe quel babikisi te andimi minyoko pendant 30 ans anyoko amana ye pendant 30 ans mais mutu mosusu konyoko makaka ya 24 heures asengi soki a déclaré la peine wana ya loi n'importe quel babik donc aza mobikisi ya babikisi lokola babikisi donc babikisi wana po bazwa valeur ezosenga bango mpe base soumettre na nani Fumukimbangu ndeko pe omoni donc eza principe yana bina kati ya bilaka ya Fumukimbangu na ndenge balobi molakisi to mpe motangisi longi ya koya
ngai moko na ozala kati na ye hein donc tu te dis prophétie nyonso ya mfumu kimbangu ti to suka na nesika wana ke ya longi mais ba prophétie nyonso o ya mfumu kimbangu esalemi ekokisa ilaka bana na bino bakokende mikila poto nana moni yango te toyekoli mpe bankota nyonso tu tosali makambo nyonso kokosala na bamboka nyonso mokili minoko nyonso tu tozoloba yango mokimbango balaka yango tomoni yango te tomoni yango te mingi mpe bazosongela biso bazosonga na basanduku misusu mpe bakenda bamoni ata baboti lisusu te bakamana baboti bango esila nyonso eza baprophétie se elobamaka deja ozomona moto abongo siko yango moni mundele azoloba nini ce n'était pas un homme ordinaire. Aza ordinaire te. Aza mutu ordinaire te. Aza mutu lokola biso te. Aza mutu lokola biso nyonso te. Aza extraordinaire. Aza ordinaire te c'est que aza extraordinaire. Extraordinaire. Mutu lokola bato nyonso te. Mondela bote bona plateau na boy. Ndeko timba. Oza décoration ya télé matin biso ndenge tozo kembela mbotama babikisi na biso toza tellement na sengo délai bino pe na banda wesika bozali bayindo baso esika bozali na mokili mobimba bosepela na biso elongo metam toyaki tomonaki ndenge banzonza bazosala bokasi na cordon kivu ya po asala makambo plateau ndeko timba toloba nano esika oyo moni ngai nayo tokoki kobotama mpe toza mama moko papa moko toza mpe bandeko na kati ya libota mais siko molimo oyo eza na kati na yo na molimo eza na kati na ngai esika epesaka bokeseni yango wana nafumuki mbangu ntina kosakana na ye donc papa kupenda akamoka kutu bato na mi bandeko balanzi mpona kolakisa kaka esengo oyo tozali nango na plateau na biso tozosenga élément na régie oyo totala bandeko ndenge bazosepela mbotama ya babikisi na biso régie soki tozali elongo bobalanse élément oyo bandeko bazali kokembela mbotama ya babikisi na biso. Mbote na biso papa mbote ndeko tomoni lelo boma esuka ya bato batondani toyebi te okoki koyebisa biso mpe na bandeko bakakolanda mpe de part et d'autre bayeba soki eza nini matondo mingi ndeko mpona motuna botuni biso oyo bozali komona ezali biso bandeko na bino bayindo kati na religion africaine vuvamu nde bongo na kati ya religion africaine vuvamu lelo tozali na bisengo monene mpo na biso bayindo banso mokili mobimba mokonzi mpe mobikisi na biso Fumu Kimbangu abotamaki lelo
esengeli bando bayeba ete na pasi mpe minyoko oyo nyonso tozalaka na yango tata mokeli ayokelaki biso mawa yango atindelaki biso mfumuki mbangu mpo te aya kobikisa biso alongola biso na bowumbu na maboko ya loposo pembe lelo mokolo ya le 9 mars ezalaki bongo na mbula 1889 mfumuki mbangu abotamaki ndenge tosolo lelo esali mibu mokama na tuku misato na mibele to mpe bongo 132 ans uta wana mfumuki mbangu bayaka na mokili oyo mpo na kobikisa biso bayindo na pasi oyo nyonso tomilelaka na yango yango moni bilenge oyo babundi oyo ya kimvuka to mpe bongo communauté bilandi yayaki mpavita oyo ekambami epai ya ngunza lutete mauya biso tozali secrétaire général na bango serge kangeleka chimanga tozali bongo na bilenge babundi ya kivuaka bilandi yaki mpavita tozolakisa na bandeko biso bayindo ete lelo ezali mokolo mwa lokumu mokolo mwa nkembo mokolo mwa esengo mokolo mwa mapamboli mpo na mabota ya bayindo baso yango tolobi mbotama elamwe tolinga botondi ya kopesa biso vraimen boyeba makasi mpo kolandela mboka mobimba to mokili lokola ezali boye mingi ya bayindo bazangi bososoli wana alors yango totondi bino botondi mpo ete mai oyo bopesi ezali ya motuya nini bokoki kobakisa mpo na bandeko na biso bayindo oyo bazangi nanu bososoli wana to oyo bayebi nanu te mpo ebele etuluku ya bato bayebi ke mfumuki mbangu aza na mokolo songolo oyo abotama me kasi mokolo ya lelo lisusu bayoki lisusu mbotama lisusu ya mokolo mosusu ya sika nini bokoki kobakisa na mitu ya bandeko bayindo oyo wana eloko tokoyebisa na bandeko bayindo ete ezali na ntina te tobanda koswana mpo na kowelela mokolo kasi eza na ntina makasi topesa nde lokumu na mfumuki moko kolandela oyo bango bazali mpo na biso bayindo soki tokowelela mokolo eza na ntina moko te oyo eleki motuya makasi ezali ete tososolisaka bandeko na biso bayindo oyo bayebi mfumuki mbangu te bayeba monene na bango yango biso tolobaka na kati ya religion africaine ete kozanga koyeba ezali liwa ya mobimba moto ayebi te akoki asimba grenade afongoli yango mpe epanzi ye kasi moto ayebi akoyeba komibatela biso tolobi mfumuki mbangu azali mobikisi na biso bayindo soki azali na komitungisa mpo na mokolo mfumuki mbangu abotama kota na chambre kota na esika ya kimia senga molimo mfumuki mbangu eya kotalisa yo ya solo abotama mokolo nini nakoliki ete mfumuki mbangu ya solo azala bomoi akoyebisa yo te mokolo abotama ezali mokolo mwa lelo ya le 9 mars lokola bongo na mbula wana ezalaka bongo 1889 matondo mingi totomi yo botondi CGK matondo mingi bandeko ata wakambia batoko balandi oyo tozali kofete avec ya mfumuki mbangu enge tomoni boye tozali kofete ya bongo bazali na yango osepe elongo tomoni bino bozosepela ezali nini bozosepela nini tozosepela mbotama ya Mfumuki Mbangu ndenge ezalaka kaka baloposo na loposo bazali oyo bango babikisi oyo biso Mfumuki Mbangu bango na mesa
Pourquoi les Japonais, les Coréens, ils ont commis ça à Bango? Les Arabes, ils ont commis ça à Bango Mahomet. Les Italiens, ils ont commis ça à Yesu. Et Bango, ils ont Indo. Tozala kata kilongo loko eza mbotama ya fumukimbangu nde tozotambola na mabele oyo ya matadima yo mpona kolakisa bayindo ete mobikisi na biso kombo na ye Fumukimbangu. Abotama le 9 mars. Tozala posa bayindo nyonso bakanga date ya lelo. Bato mbele bayebi yango te. Bayebika le 8 mars. Mais Fumukimbangu abotama le 9 mars. Omoni promesa nini? Fumukimbangu azaki na merci na biso bayindo te. Ozomona? Totanga Fumukimbangu na classe te. Tu yekole na classe te. Donc makambu na ye asala. Comprendre? Babomba yango. Yango moni impact wana ezaka na bayi oyo bayi sosoli Fumukimbangu neleko oyo. Yango moni baye ko commémorer mokolo. Mais na bayi oyo balekana na betelo dete ba pa oyo tolobaka. Batangisi biso histoire du Congo. Même 1921 histoire du Congo ça l'a raté. Mais tandis que ezalaki na niveau atrocité batu bakufela. Niveau 37 000 familles en déportation. Mais batanga ngote lo bamate nulle part. Pour mundela beke soka tangi makambo wana bo sosolana ngonde Fumukimbangu bo Holanda yi. Yanga bomba ki yango. Mais lelo so to monani mukie po ete ebele bake misala po ayebine mukolo ngote. Akene musala patanga na ngote. Mais soko kena ba religion na kana betelo wana to batanga religion le 25 décembre. Batanga soki na bana primaire batanga ngo déjà mwana moko abotamaka na Bethlehem ezalaki boye etali aggravé na mitu tiki na zokola ezibi ke likambo ezalaka bongo le 25 et ko le 5 amona a commémorer journée wana mais biso sikono na tangisa biso ndeti nga na vandi boye CG na yebi ona kimukolo ke Fumukimbangu abotama le 9 mars 1889. L'église qui m'a dit que tout bateau va l'obraquer, babo va soir qui va pas que wote bisonné to fani si likamwango. Mais baba le 13 septembre 1887. Que nous ça va calcul par rapport à boloko na par rapport à kozonga na mukina molimo so e bana na 30 ans. Au sosoli pour anito emukie poete etangisa mate babomba yango. Sokle le komi ko bima po biso to ko bimisa yango. Religion africaine ko bimisa yango yo moni makambo komi ko kende pe le bilan to bon en plein nango. Ndeka bango asoki en plein de biso be en plein ya likambo yango. Poete ba mataba kita Fumukimbangu bikisa ba indo. Matondo. 132 ans ingeta. Uta Fumukimbangu batelemaka. Kasi lokwa tozo sosolete biso particularité na biso et pas bayindo ezani. Tozo mema bayindo ba sosolete tata mokeli aza mosali, tata mokeli musala. Lokwa tata mokeli aza musala, c'est que mokeli na yepe etongama na musala. Yango bomoni ete message oyo bango nde batindaki yango balingaki bayindo bakwa oyeba, yango ezozwa ba étape na yango oyo esengeli landa. Nakolika Fumukimbangu quelque temps, à peine 3 mois, ya kote ya kolamusa makanisa bayindo bamokangi. Bamokangi asali bilaka apesi manaka lolenge makambo kotambola. Ete motangisi akoya. Kasi po motangisi aya. Tozo vivre batu bazo botama, bazo kola. Ndenge batu bazo botama. Est-ce que batu bazo sosolete ndenge bazo vivre bongo te na eleko na bango malobe zali, bilake zali, prophétie zali. Siko tango motangisi ana zo telema sosolisa. Azo tangisa bino makambo yo bomi yebelaka te kala. Po yeli bino makambo eza sika, eza nouveau pa na bino, boyeba kango te. Siko tango bomoni bilembo wana,
est-ce que ebalisi bino justement na malobo eloba maka na prophétie to pe prophétie yango bato baza ignorant nango nakolika soki tozwi na année 60 tango papa mpadi auti na prison po asalaka prison na mfumu kimbangu tango auti na prison azongi bapapa dia ngenda base depesha batinda bato bakekutana na pampadi batuna ye makambo eza ndenge nini so pampadi atie boye liboso nani oko aza na bomoi nani oko akufa nani esengeli bobanga so bozwa na ntango tozwi ntango église kimbangista azwi personnalité juridique ana na bane 59 azwi yango bien qu'acodé bien qu'atie kombo ya yezu liboso mais ezolanda mete na année 60 tozala indépendant soki na année 60 tozalaki indépendant tozwi indépendance na biso et que papa mpadi a présenté bango fumu kimbangu oyoyo bapapa diangenda batindela ye bato akelakisa bango a présenté bango masango wana te masakoli wana te bayebi yango te sikoyo tango to Congo akomi indépendant tango déjà que église kimbangiste ezali est-ce que église kimbangiste d'abord ya aza na message en fumu kimbangu aza nango te sikoyo loko aza nango te ke papa padi pe apesi bango yango te sikoyo bakotia nini baza na eloko otia te ntango mobutu akoluka bango ke église kimbangiste ekoma église d'état mpo na message nini oyo bango baza nango donc bref sango ezoya ndenge tolobaka na chaque période concordante sango ezoya makambo ezoya mais ezokutama na bato bazoza na boyebi ya malonga alors lokwa boyebi wana eza te moye mpe eagir na kati ya bato eza te banani bazopesa retard justement bososoli oyo ya bato nde yango moni te na ntango oyo balobi te Nesio Nyansila sala makambo yango ezala lokwa lingomba esika wapi okotangisa okolakisa batu o basengeli bayeba makambo soki batu batangi yango te moye mpe basosola yango eza te nde yango tango tozali tango ya motei sikoyo tango batu bazomona motei na musika tango bazoyoka makambo motei azoloba ezosusite nini na kati na bango po to nyonso tozopesa ingete eza nango malamu to réfléchir topesa makambo yango temps mais likabo batiaki na kati na yo mokolo nini osala po sikoyo il faut to ramener mokili na biso nesika bato bakobanda kokonte na badon inné justement na motuna ya kolobete ezwi 132 ans ingeta mais na mutu oyo azovanda azotala kaka makambo ngo na ye moko ndako mone te makambo ngo ezopusana te mais lelo biso tokoassure bino te bayindo na bisika nyonso bazali bolamuki ezali makanisa bato ezolamuka bato bazozonga na esiko babungela lokwa biso tozotangisa bino te tata mokili mosala yango bozomona ete likambo ngo ezozwa ntango na yango il faut mutu alongola na makanisi na ye aloba ete nakoki kondima bobola te do esika na vandi na kotolere te salite ezala il faut makanisi ya mutu nde esala esika nde tozomema bayindo yango wana yango bomoni ezozwa ntango na yango esosengela mpo te makanisi elamuka matondo wana ezali esengo ezalaki lobi bandeko bazosepela mbotama ya mobikisi na biso Fumu Kimbangu oyo epesi biso lisusu esengo na plateau ya lelo wana totolanda ezali élément bandeko bazosepela bomoni yango te biso awa na plateau tokosepela mpe toyembela mpe Fumu Kimbangu ata nzembo moko mpo toyembaka mpe te mpona lokuma balongo tokoyemba mpenza mpona lotuka biso tokosepela tata Mukenga bino boyembaka kopesa biso nzembo moko oyo kopesa biso esengo mpo tokembela Fumu Kimbangu na matondo mingi mbotama mbotama ya esengo Fumu abotami lelo tika biso tosepela lelo mbotama elamu mbotama ya esengo Fumu abotami lelo tika biso tosepela lelo awa esengo ezali total tokokembela malongo na biso mokolo oyo Fumu Kimbangu abotama tala ndenge tozali na songo etosenga na bino bandeko balanzi tika biso tosepela elongo na biso ndenge tozosepela biso ezali na espoir
Fumukimbangu abotami lelo mobiki na biso. Botondi bino botondi. Matondo mingi bandeko balanzi wana ezalaki animation kaka na kati ya tele mate na biso. Tozokokembela mbotama ya Fumukimbangu. Kasi kuna mpe tomoni bandeko mpe bazali oyo bazokokembela ata bazali na mosala me bazali kokembela oyo bazokokomisa lisusu kilongo ya tata mpe tomoni mokambi mvila muzika bango bazali wana kokamba misala ezokosala kuna tokotani te lutangu katena siki bango bazali kuna mpe bazali na mawete bazali lisusu na nendika kanga nzila elongona nemana mbangi bango bazalana bazokolengela nasi ete masomaleka malamu na kilongo ya tata awa tozali kaka na miasi tokasi yango kuna bazosala misala mbotama elabo na bino mukami nzila mbotama elabo na bino bokanga kuna misala etambola malamu elongola ml lutangu matombo mingi tosepeli tobesi maboko mpona mobikisi na biso Fumukimbangu nengwasenga bozokozanga biso nengwasenga lukifimpa tala biso ndenge tozosepela esengwana makasi okabona boni na bandeko balandi tokabola esengo biso tosepeli mpo tomoni nengo ya vundu baye kointervenir napoka lelo tokendekayelaisaki bango nalaliaka fufu malamu kozala mobikisi neti Fumukimbangu fo kosepela nde moni eseputela bango tolo bango tobetaka tolo po biso toza bana Fumukimbangu po soki ye te me tozaka na ignorance ke zemi moko ya molimo ezalaka ke quelque part eloko moko ezalaka nde botima tadati momoni po tozokende mpe kobenda ntango diria Fumukimbangu asalaki na mission azalaki nango ezalaki ya ntango boni atuka tata ntima maswama tobandi yambo tokende na dire ne kaka tata pero autai kosouleve eza na mobikisi moko te abanga liwa lokola Fumukimbangu abangaka liwa te me bikisi oso batikali balaki batalisi ye kaka ndenge somo ekozala alobi tata longolela ngai sete kaka likongaka ya moke ekoti kutu na mojobo te esuki kaka na mokuwa atuka cadavere me Fumukimbangu ndenge tolobaki ndenge kaka tata pero alobaki na ndenge tata Mukenga alobi bazwi ye bakotisi ye na kati ya tono ya sili oyebi ke okota na kati ya tono ya sili eza liwa siko bazwi nanu liwa ya sili bazwi su tono yango basude deuxième liwa bazwi su tono yango badindisi na kati ya badindisi na kati timba maswama batie na sili liwa basude liwa badindisi na fleuve liwa 3 liwa liwa ya se liwa ya kopimela ye mopepe ya kosude tono liwa ya kodindisa yango na se ya fleuve mais Fumukimbangu ndenge kaka tapero alobi ke aza extra abimi na kati ya tono ya site tono basudaki abimi amati ti likolo ya fleuve Congo atamboli aniati libanga et puis n'importe quel libanga te mwelon libanga edindi etoboki edesine lokolo avandi libanga edesine nsima na ye ndenge avandelaki asimbi tata ntima maswama wana eza makambo solo bozolobana tata so bokenda lutendele bokuta puis eloko mosusu aza le seul mobikisi na mokili oyo atiki na foto na ye aza le seul aza na image moye bochange yango eza kusel okobongona te tomona wana akitela filme wana John Power so John Power topromettre bino na bandeko balandi na émission mikandami ya boyebi tokomemela bino bilongi ya bokeseni ya tato wana tala bilongi nekotimba otinyepaka mnekotimba otoloba awa eza boto bino ye babomaka ye te nomona atangi twa liwa wana mpona nini ye babomaka ye te po ye babomaka ye deja na eleko azalaki kembo ya nzenza oyo azalaki esengo ya bopaya siko eka ye koya mozipoli ya makambo mabombama seke ye nde ayaki kopindola oyo bazipaki ye aye kopindola yango siko na eleko wana ye babomaka ye te
pour yazali ayaza oyazali donc aza extraordinaire et puis donc aza mutu lokola ngai na yo te lokola eza Fumukimbangu botika tolobela ye toza na esengo mingi Fumukimbangu aza mobikisi moko kaka na mokili ko annonça mokolo kokufa nayebisi bino boza mopanzi sango apesaka na air abi ngai nazozonga na ngonga na date boye na ngonga pe nazozonga et puis azana ba ebisi ba tu date ko abete ayebisi ba tu so ngona mone tamso opesa rendez-vous bino lobi na ozana mongo kongo na ya osala boye so ya pesela ki apesa ngonga abi ngai 12 octobre na 15h na kozonga pa ya tata donc le cola avant le bayango tata timba wele wele kaka avant le cas e ba uke Fumukimbangu azobela ba yepo ba pese baptême atuni ser docile ayebise ke monni na za basango ba ye ba ko toko na ye basango ba ye ko tuna ye azaki ser aye ko tuna ye ke Fumukimbangu esengeli zo baptême to yo zo bela esengeli zo baptême po okufa nde basalaka nani Isidore Bakanti ne ba ba meka ngo siko epa Fumukimbangu abisi bango ke so ko pesi na tuna mutu na moko so ko basala nzamba solo na pesi mutu na moko so ko kokisi yango wala biyano tata pe wa ko pesa aw na ndiko chumba ke so ko pesi na ngonga okufa na air wana problème na changer mbala moko tatima maswama ya motu azalaki tatima maswama ya motu ya mususu ndeka bandeko na bazoloba awa Fumukimbangu akufa sima ya kolakaliwa na ye mondela lobi moto to kotika ye bongo te esengeli to pasola to récupérer biloko ya kati na ye po to kosala yango autopsie to yeba vraiment quel genre ya moto oyo azalaki mais Fumukimbangu ya kokamwa oyo esalema te na mokili azala ni na mochopo azala ni na cerveau donc mondela apandi cerveau akutika nini mwa popi azalaka so pasola mwana popi aza vide na kati siko moto ya bongo Fumukimbangu pe azalaka bongo atuka tala asala bikamwisi wana kati pe michopo eza te tata timba maswama omoni ndenge tolobaka ke moto oyo ayebi histoire na ye te aza moto oyo azangi ntina na kati ya mokili soki lelo bayindo bazoyeba grandeur ya Fumukimbangu te mpo bayebi masolo ya Fumukimbangu yango biso tokobaka kozongisa matondo na nesongi ya nzela mayemaso oyo tozoloba awa mondela ayebi yango Fumukimbangu asala voyage akenda kobimisa roi Albert kolongwa awa ti Allemagne sans avion baluka biye oyo kashe visa ezala te tala moto ya bongo tala Fumukimbangu asala maya yango toyebi siko biso akobundela ese toyebi makambo nyonso wana kasi ntina sikoyo yango wana Fumukusu tia mozala panda na ngola mokobi misala mibikoto yoko kama libwa na tuku mibale na moko wana tobomba yango parce que awa tozolo spécial ya balobi batindaki wana tobomba ngolobi tele matin mokolo lelo todedie yango na bangunza banso ya Fumukimbangu esika nyonso bozali vraiment tele matin lelo oyo tokokundola lisusu mbotama ya Fumukimbangu Mbunzi maman esika bozali vraiment totondi bino botondi bosepele longo na biso ndenge biso pe awa tozosepela matondo mingi bandeko balandi oyo ezalaki café oyo ndenge Abundu Ndobe apesi biso na tele matin mokolo lelo yango tozosepela vraiment tellement eza kitoko mingi nde ezokota biso na ambiance oyo tozali nango pe tozokanisa malamu kasi po tokoba na sujet na biso tozolobela mbotama ya babikisi na biso tolanda élément ya mbotama ya Fumukimbangu Régie bo balanceli biso élément ya Fumukimbangu lisolo ya mbotama ya Fumukimbangu esengo na biso baye tozali na eleko oyo na mokili po ezali eleko ya ntina pe ya motu ya makasi mpo na biso bayindo tozalaka bansomi nsima nango tokotaka na bowumbu ya 430 ya mibu ya kofuta niongo biso pe tonyokolaka bana ya Israel na Egypte niongo na biso esilaki na 1921 ntango 430 ya mibu ekokaki pamba te bafutaka eloko kaka ndenge odefelaki yango po toyeba ete niongo esili pe ekomi ntango ya bowumbu esengeli esila
nde Fumuki Mbangu ayaki. Fumuki Mbangu nde nani? Molimo ya nguya pe bokasi oyo evandaka na bokonzi ya tata mokeli mpona kotala, kokengela pe kobatela loposo moyindo. Ndenge tata mokeli abongisa ete tata na mama nde bakosala nzoto ya mosuni oyo molimo akoya kolata mpona kobotama na mokili. Mpona Fumuki Mbangu abotama, esengelaki pe tata na mama bazala. Nde Fumuki Mbangu abotami na tata Kuyela pe na Nengwa Lwezi. Abotami awa na Afrique ya kati, na Congo to Congo Belge oyo na tango wana ezalaki nanu na boumi. Le 9 mars 1889 na Congo Central, na mboka Kamba. Mayema salema yambo ya kobotama na ye. Phénomène moko ebotamaki na mboka, soki moto azali kobela to akufi, makanisi moko eyelaki bato ete bakunda nanu moto te. Bazingela ye pe babanda koyemba banzembo nde nzembo moko eyelaki bango ezalaki Kimbangu fula mwana lela. Soki kaka babandi koyemba yango, bakomona mopepe ya makasi ekouta na ngambo ya moniele pe ekoleka na ngele. Soki esalemi bongo, mbala moko moto oyo abandaki kobela to pe esi akufaki, akozongela bomoi ya malunga pe ya kolongono. Ezalaki likambo monene ya motuya pe ya esengo makasi na mabota ya bayindo ya tango wana. Komona makambo ya boye oyo nanu esalema te kobanda mokili ezala. Nzoka ezalaki elembo ya kolakisa ete tango ya lobiko pe lisekwa ya bayindo ezali koya. Na tongo wana, na mboka Kamba bamonaki bandeke ya bokonzi, bambemba to ba aigle libwa baye likolo ya mboka mingi likolo ya ndako ya tata Kuyela. Na komona boye bakulutu ya mboka balobi likambo moko ya malamu ezali koya na mboka. Tango ngonga ya nzanga ebetaki, nde tango ekokaki mpona biso bayindo koyamba motindami ya tata mokeli epai na biso. Sango ya mbotama ezalaka kaka sango ya esengo, nde wana bisengo ekotaki na mboka mobimba. Kokola ya Fumuki Mbangu akolaki lolenge ya bokeseni makasi, pamba te ezalaki na makamwisi ya ebele ya makasi pe ya ntina oyo esalemaki na bandimbola mpona kotalisa mosala moi ayaki kosala kati na mokili. Wana tokobeta yango na bavideo ekoya. Kozala ya Fumuki Mbangu mobikisi na biso bayindo. Ndenge tolobaki na ebandeli ete na 1921 ezalaki mobu oyo nyongo na biso bayindo esilaki. Nde wana ezalaki mobu oyo Fumuki Mbangu atelemaki mpona kosala mosala ayelaki na mokili. Kotelema na ye emonisamaki na lisekwa ya Nengwa Kiatundu oyo azalaki na bokono ya makasi pe ebandaki komema ye na liwa. Kokoma ya Fumuki Mbangu na ndako na ye, abandi koyoka kati na ye bakoyebisa ye tango ekoki mbala misato. Mbala moko makanisi eye ete asimba Nengwa Kiatundu na loboko. Tango asimbi ye alobi sasuka muzina ya tata. Mbala moko Nengwa Kiatundu bokono esili pe ayoki nzoto makasi. Sango etambolaki mbala moko na lombangu na mboka mobimba ete Kimbangu abikisi Kiatundu abiki. Wana esalemaki le 6 avril oyo etikala mpona biso bayindo mokolo ya ntina oyo toyambaki longengo ya lobiko na biso bayindo kouta na tata mokeli na nzela ya Fumuki Mbangu mpona lisiko na biso. Mateya ya Fumuki Mbangu. Mateya ya Fumuki Mbangu ezalaki ete tango ekoki mpona biso bayindo tozonga bakonzi ya mabele na biso. Biso pe tozala na nzela na biso oyo ekokumba biso mbala moko epai ya Nzambe. Tozala na temple na biso oyo tokosambela bakoko na biso na lolenge na biso. Tozala na mokanda na biso oyo tokozwela boyebi ya mokili pe ya tata mokeli epai na biso. Yiki ekotaki. Lokola nguya ya tata mokeli ezalaki kati na ye, makamwisi ya somo ebandaki kosalema. Bakufi miso bamonaki, bakufi matoi bayokaki, bakoka batambolaki, bababa balobaki,
bato ya bokono ata ya ndenge nini ezalaki kosila bibembe ezalaki koseko mosuku ya boye mopaya akokaki kokanga motema te akokaki kondima komona yango te nde mpo na mondele amonaki ete soki atiki likambo oyo ekozala suka na ye kobanda na Kongo mpe na Afrika mobimba oyo esi mpe emonanaki na mangomba na bango bayindo babandaki kokende lisusu te mpe ekangamaki na misala na bango bato babandaki kokende lisusu te maye na bango etambolaki lisusu te na ntango yango nde baye kozwa mokano ya kokanga fumuki mbangu lisolo ya kosambisa ya fumuki mbangu tokolobela yango na bavideo ekoya nde tokoyeba ndenge bandongwanaki na mindele mpo na biso bayindo toyeba mpe tosimba ete elongi ya Nzambe emonanaka na moto oyo ye atindeli bato na mokili mpo na biso bayindo elongi ya Nzambe epai na biso ezali bongo fumuki mbangu tolobi malamu fumuki mbangu tozongeli fumuki mbangu ezali nde fumuki mbangu kosala confusion te koluka mpe epai mosusu te yango mbotama na bango ezali mbotama ya sika ya biso bayindo na ntango ya sika na eleko ya sika oyo tobandi kotanga mibu ya kozala na biso ntango ya sika kobanda mobu ya mbotama na bango mpe yambo ya mbotama na bango ezali na mibu ya nsima to moins l'an 0 tambusa sango na moyindo nyonso yebisa ye fumuki mbangu mobikisi na biso bayindo soki bato na bato bakumisaka babikisi na bango yo mpe moyindo kumisa ya yo zala fier na oyo ya yo lia bina mpe sepela mpo na mbotama ya mobikisi na biso fumuki mbangu fumuki mbangu Maintenant, nous avons balanzi wana ezalaki élément bien préparé na rédaction ya Vuvwa mu télévision de ba réaliser biso oyo goto kolanda wana kasi poto kota pe kaka na muzindo ya élément wana tatatumbu commentaire nini boko bakisa na élément wana en tout cas biso commentaire tokotsa na élément wana tomoni kutu te pa mate élément wana yango moko elobi nyonso ya solo wana elobi do etali si vraiment que fumuki mbangu aza n'importe quel po aza moto oyo yambo abotama miracle botama na ye miracle zonga na ye miracle donc bombo ya fumuki mbangu do n'importe quel moto ti ndeko chumbu obisto obakisa tobe ndeko timba basala na maluba ndeko chumbu to bakisa toloba boye fumuki mbangu ya botama na tata na mama ezate yote tata ya kate to pe ndenge nini wana biso toyebi yango te fumuki mbangu abotama azala tata kuyela nanengo lwesi donc eyeba na mokili mobimba eza ya kobomba te eza te ke ote fumuki mbangu ote asala bote kasi mpona commentaire opesa pete ezali te mpo fumuki mbangu ye azali suka mpona bayido so ntange tokoboya ye commentaire na élément tolandi tant que vous allez le méconnaître sachez-le très bien que l'Afrique ne s'en sortira pas lelo tozomona mboka na biso makambo nyonso ezotambola ti il y a rien qui marche. Tu te changes à ta compte 1000 fois, mais ceux qui t'osent qu'on reconnaître un fumuki mbangu, sachez bien que l'Afrique ne s'en sortira pas. Maintenant, nous va reconnaître. Tu reconnaître que fumuki mbangu nyonso ekobonga na yango. Ngeta fumula yo wana fumula bayini. To landa lisusu élément ya message na songa nzila fumukusu kia munzala panda na ngola na occasion ya mbotama ya fumuki mbangu soki tozali elongo na régie bo balancer élément oyo fumukusu bapesi mpona babunzi banso mpe mpona mokili mobimba tolanda nengwa lwezi babalani na tata kuyela na ntango nengwa lwezi akomi na zemi kuna na mboka nkamba zemi ekoli ekomi mokolo ya kobotama ya mwana wana na tongo ya le 9 wana 9 aigle le 9 aigle mokolo ya libwa bambemba libwa likolo ya mboka nkamba pe likolo ya ndako ya tata kuyela bambemba wana
ba aigle wana baza kobaluka siko bato nyonso bazomona likambo yango nini eza na nkamba nini yango ezali na ndako ya koyela botala bambemba ndenge bazobaluka do ba aigle botala ba aigle ndenge bazobaluka likolo ya ndako ba aigle wana bakei seke likambo eza na nkamba seke likambo eza epa koyela ngai lotala masibi mamonika ye tala mingi te na kote ya banzanga baye lisusu babandi kobaluka na curiosité ya bato ya mboka na mayele ya bato ya mboka bite likambo eza na nkamba likambo eza epa koyela eza likambo nini ngonga ya kobota mafumu kimbangu ndeka ba aigle bakei kala te Nengwa Lwezi pasi ya kobote ye makasi amama mboka baya kosunga ye inga fumu kimbangu abotami inga fumu kimbangu abotami mwana mobali ya mbinga ya bonzenga ya bokasi po aya bambemba bayemba la misato abotami siko bokanisa ntango abotami kombo tata koyela akopesa oyo baye koyebisa ye mwana oyo kombo na ye Kimbangu mbangu dimfika sweka curiosité na mboka tobelelaka Kimbangu fula mwana Kimbangu abotami na elembo libwa ya bambemba ya nguya ya ba aigle siko na yo moko moyindo soko kanisi ete molimo ebandaki koya kosekusa oyo ezalaki koya kobikisa bana oyo ezalaki bazobelela ye azoyela na mopepe siko molimo wana ye akoti na nzoto oyo wana babengi fumu Kimbangu esengo nini okozala na epolakisa te ya solo ezali ye ntango ngonga ya mosala ekoki abandeli nano na reanimation na kolamusa Nengwa Kiatondo mokoni ya liwa alobi na ye kobikisa mpe kolamusa bayindo azongisi ye na état de conscience. Premier pas azongisi ye na état de conscience. Nengwa Kiatondo oyo asi akomi mowei asi akei boyebi esili fumu Kimbangu azongisi ye na état de conscience azongisi ye abandi mosala abandi kolamusa mayele ya bayindo na mbala moko tozonga na nzambe ya bakoko na biso mundela ye kokosa biso ingeta mundela ye kokosa biso po mama moko takendaka bilanga mokola yenga mata ke kokangama na sanza eza lukuta fumu Kimbangu ya longoli lukuta wana fumu Kimbangu aye kolongola lokuta nzambe akozala na mwana moko te biso nyonso toza bana nzambe bakomaka bana ya mutu te tokokoma mpe bana ya nzambe te tokobotama bana ya nzambe milimo na biso eza ya nzambe eza milimo na ye yango wana kontrolaka biso butu na moi atika biso te bakontrole biso ye moko akontrolaka biso kasi lokola ezali convention soki bato balobi kasi tomokusi soki olobi bongo bo ndenge nini nzambe atikaka biso tosala masumu soki akontrolaka biso ingeta kontrolaka biso kasi apesa biso responsabilité sionga mpe natuni bino dievo atu boza d'accord soki boza d'accord na jardin d'Eden ntango Satan azosolola na Eve nzambe azalaka wana oyo aza dievo atu nyoka kesolola na Eve alesi embuma
amonaki to amonaki te atiki tango ti aye epai ya Adam koya kosolola deja ye Nzambe ayebi to ayebi te ke Eve ndenge azokende bwake kokosa susu Adam atiki lisusu asololi na Adam bale lisusu mbuma na Adam azeli ti poko ale bango bale mbuma bake kobomba mabongo ye na poko aya kotunaka bango boza wapi dona place bazali ayebi nano te amoni nano te atuni bango parce que tango bango bayoki makolo ya Nzambe ke azoya nde bakimaki bake kobomba mabalati matiti donc kobanda tongo Nzambe azala na bango te mokolo nyoka kosa Eve Nzambe azalaki te et Eve ake kokosa Adam Nzambe aza absent tiki ndo aza te tiki no ake kosolola na bango na poko wana esika bakutanelaka bango bazalaki te nde sikoyo eye koyebana ke baliaki mbuma siko totuni motuna ebomi na schéma wana est-ce que ebomi te ki die voit tout boyebisa ngai matondo mingi bandeko balanzi wana ezalaki elema ya fumukusu kia munzala panda na ngola oyo apesaki mpona mokili mobimba yango mpe ependi suka ya telema te na biso mokolo ya lelo kasi tokozanga te kopesa maloba na bainvite na biso babiangami na biso baoyo bandimaki koya koyanola na invitation topesa bango mpo toyebana kodécortiquer sujet na biso mokolo ya lelo tolobeli balongo na biso mbotama ya balongo na biso kasi tokobanda na tata Tsumbu aloba na bino suka na bandeko balanzi ezali nini na ndenge nyonso tosololi na sujet na biso tosololi lelo mbotama ya babikisi na biso matondo mingi na tata Timba ndenge bokanisaka ntango nyonso kobengisa biso tata Tsumbu na matele mate na bino matondo mingi na bino baye oyo bozokoba ntango nyonso na kopesa Vovam Télévision confiance bozwa batelekomande na bino bobwaka na ntina kaka kolanda Vovam Télévision oyo tokoloba na bino eza na cas simple soki baklasse loposo pembe loposo mosaka loposo motane loposo moyindo bazwi mpe bamibikisi baklasse wana bazwi batie awa Jésus batie Buddha batie Mahomet batie Fumukimbangu na bandi mondele akokende pa ya Yesu loposo mosaka akokende pa ya Buddha loposo motane akokende pa ya Mahomet bongo loposo moyindo akokende wapi et soki loposo na loposo azopesa lokumu na oyo ya bango yo mpe moyindo pesa lokumu na oyo ya yo oyo ezali nani ezali bongo Fumukimbangu mozipoli ya mayema bombama tant que l'Afrique va reconnaître Fumukimbangu te l'Afrique ne s'en sortira jamais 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 tata Mukenga maloba na bino suka ezali nini ntango mingi ndeko Tsumbu ntango nyonso te ndeko Timba ntango bozali kobengisa biso mingi tata Tsumbu pesa makasi tosala na inde mingi matondo mingi bango mesana te topesana ndesko mwa mingi kozala mwa masolo mingi tosoloka mingi na ndeko Tsumbu tozalaka de wana toyebi yango malamu matondo mingi etaki tozali mpe bakabi tozokamba mpe mingi toyebi ke bozali bakandi bivuka na bino oyo tokoloba ezali boye na eteni mpena ezali nano yango boye esengo ezali nano mingi makasi mpona nini bavutuka nyonso bazali basepeli kozala ya mobikisi na bango kobotama ya mobikisi na bango nde wana longonia nano topesi susu longonia mingi na CGK ya boyeli bopa CGK mabiala mpe bongo CGK mbeka longonia mpenza na bino mpe bongo na bandeko banso oyo bazali kovutuka na nzela ya media topesi bango bakontinue kotala Vovam Télévision baboka batelekomande na bango batata Tsumbu baboka batelekomande na bango donc ambiance na Vovam na Fumukimbangu na nzela ya liso na nzela matondo mingi tata Mukenga RP maloba na ngambo na bino maloba suka na ndenge tosololi mbotama ya babikisi na biso nini bokotalisa bandeko balanzi oyo mpenza ntina bokoki kosukisa nango matondo mingi tokolika ete yambo nanu toza na esengo mpo biso toyebi nzela ya lobiko ya bayindo kasi pasi makasi mpo ete mokolo mwango na leta congolais na baleta nyonso ya Afrique mpe bayindo mingi na kati ya mokili bazoconsidere mokolo ya lelo te ça veut dire que tozoconsidere ki bobiso te mpe botata mokili na biso te mingi ya bato bafai na bandako bazoyeba te ntina ya mokolo ya lelo donc ezotungisa biso makasi kotala etuluku ya bato ebele bazangi reconnaissance na Fumukimbangu eza bongo pasi mpe mawa mingi yango ntango nyonso mpe eza eloko wana etungisaka mpe noso ya nzela yango tosala makasi mpo ete biso babundi banso
na eleko oyo pe na tango oyo loko ezali mbotama ya mobikisi na biso ezala pe mbotama ya misala na biso pe na nyonso mpona bomoi na biso po permettre biso tozala mokano mpenza ya solo na mbotama ya mfumukima tosala ete na mibu ezali koya biso bayi oyo toyebi nzela ya loposo moyindo tosala makasi toteya mpe totangisa bato ya ebele po ete mokili mobimba ezwa mpenza sango eyoka mpenza lokito ezala mpe na mokili mobimba ete ya solo bayindo bazali mpe na mobikisi mpe mobikisi yango abotama le 9 mars ezala mokolo tokokembela mokolo na mokolo po esunga bango mei nesongi ya nzina na mosalo bazosala biso se bato oyo tozokende kosunga bango na mosalo bazosala po epermettre biso lobi tolobi kuna ezala mpe ntango mosusu mokolo ya lelo afrique mobimba biteni nyonso esika bayindo bazali ezala ntango mosusu journée moko ferie bato bazosepela biteni na biteni po tomonisa ete ya solo ntango ya lobiko ya bayindo mpe ntango ya bayindo mpenza esili bongo kokoka donc tosala makasi po ete toteya bayi oyo bazwi na sango oyo te kasi na bato oyo bazobundisa mpe mosala mwango ezala bango susu mpasi mpe mawa basala makasi po ete na eleko oyo tozosenga mpenza na motu nyonso na esika azaleli totikaki égoïsme lokola tozangi koreconnaitre mfumukimbango botala mboka na biso ndenge ezaleli yango tozosenga mpenza na bakambi na biso ya mboka basala bokasi po ete bayindo mpe bakongolais ana kata république démocratique du Congo po toya mingi na kata Congo basala bokasi po ete bayeba mpenza mfumukimbango mpe batangisa ye na baekole baluka na bafaçon nyonso bakotisa mpe na message ya mfumukimbangu ezwa mpenza esika sino te tokotikala kaka bamalheureux mpe babola mpe tozala bato bazangi ntina na kati ya mokili wana ezali tokanisi tokoya na sujet tokolobela kotala bakonzi na biso soki mpenza bakonsidera bafumukimbangu tokobengisa bino mikolo ezali koya poto ya kodefabatre yango na tele mate na biso mokolo ya lelo bandeko balandi tobendi suka ya tele mate na biso mokolo ya lelo tosepeli mingi ndenge bolandi biso na esengo oyo tozalaki na yango mpe bongo totondi botondi toyebi te bandeko tokotelema na biso mpo programme na biso kataka konda